Et là-haut, mon nom est inscrit là-haut, là-bas. Salut, salut, na balandi sur CK TV. Lelo Chantal Kabeaye lisu na banda na bino poto sola mwa mukene zala kaka. Na nayebi ke to mesala moko partager lelo na lisu na mwa sujet mususu na sepela to partager. Eza bongo na o etali découragement na milieu na biso ba africain. Donc na oloba beaucoup plus na milieu na biso ba congolais. Donc na sali mwa remarque wana ba congolais tous en espère découragement makasi. Tokoka jamais encourager baninga, tokoka jamais encourager so moni muto sala mo eloko na bien, muto sala mo likamna bien, tokoka jamais ko betele maboko, ko yebise que va de l'avant, ou ko koma tokoka osala ngote. Donc eza vraiment moi sujet na to partager na éviter ceux qui ba te belé ba sala remarque wana mais na part nanga na remarquer déjà mo eloko wana na milieu na biso eza vraiment makasi. Donc, tu peux y arriver. Tu peux va de l'avant, tu peux y arriver. Tu peux décourager. Tu peux beaucoup plus critiquer, beaucoup plus décourager. Mais tu peux que tu peux la maboko et rasale loko bien to moni que loko na zo sunga et loko na peut-être zo sunga ye to betele mo maboko biso to koka osala ngoti. En tout cas na elelo vraiment ko senga na bande ko nyonso ba congolais ba na esprit na botika vraiment ko décourager baninga eza bien te. Surtout so yo yebi que yo mesana ko décourager baninga. So yo mesana ko décourager mais au moni que peut-être côté wana mutu so zo encourager na etika ya encourager. Pour nous, aux en esprit de découragement, mon que côté kuna yé alinga à encourager ne toi ça la moi il connaît bien toi ça la moi il comme na bien encourager yo sepelate. Il faut que les petits comme ça mutuana que non pour nini aux encourager pour nini yelo nya okuta malonga zo sala boy donc au lukaka au décourager et puis au sensibiliser batu po bakota na nzela na yo babanda pe au décourager baninga. Et ça qui to côté loko ana. Na milieu na biso ba congolais toza nango trop en tout cas to tika eza bien te to ba ko encourager ba ninge sala moi bien to mona ngota na ba milieu ya musala bisika to sala ka ba te bele ba yebi na otaka na kombo te ya musala ngo mais ba te bele na place to vandi ba yebi ba misala to sala ka o mona muninga ye batindelo mutu peut-être o la kisayo apprendre ende ba sala musala wana. Yo la qui sait comment ça na musala te loko yo lingo tshana na mutu na eli boso ezakaka o décourager d'abord o yo la qui sait na musala sala yo o yo ezaki yo na musala est-ce que okoka o tune est-ce que okoka yo okoka ngonde nini musala na zo tune est-ce que okoka na yo okoka ngonde nini kande yo okoka nde pa okoka baninga ba encourager akete o na musala eza na ngo passe bien si poto lo bateke eza facile eza na ngo facilité. Mais au yeb c'est que oui na musala oyo eza nango passe bien sûr mais bunda okoka et puis toza na moi patience wana ya ke ozo apprendre mutu ata soki na koki lelo te za na moi patience wana yebi ke te ata koki lelo te po eza musala bandi sika ta lobi akokoka mais et pas na biso ezala bongo te to na patience wana te so meki sika déjà meki to aliboso asala ata mo erreur muke façon qu'on matisse sous niveau à décourager to matissa sous niveau à décourager ma casse yo ka otika na yo musala on kutezo ko kate eza na ko pasi eza pasi meyo zaka wana musuku to yebiso musala on pasi ma casse ngaku na umela ate na umela na musala ote donc kalate na otika bande a yebiso ke kalata zo tika wana mais soko ye après 5 ans okuteka na musala wana. Sokoye après 10 ans, au côté de musala, mais ya oye biso que nga na otika na kalate, peut-être dans 1 mois, dans 2 mois na otika na musala, on peut ça passer na okoka ngote ça passer. Mais ozel après 1 mois na azakaka. Yo kutu mutoye sika ya ye biso qu'après 1 mois olongo yo ye obangi ka ndinga décourager wana okimi okena yo. Mais au retour na te pas batu o batika like mutu tel azaka na musala na so azali. Après 5 ans, azali. Après 10 ans, azali. Mais à décourager qui yo mtoyo banda sika décourager yo, a la question nenge o kokangote nenge za pasi yo kima.
tant yo okima ya otikala ka wana aos gagner ka mbongo kana musala ya pasi. En tout cas botika ko décourager baninga bino bato sala ngo botika ko décourager baninga eza kitoko te so muto aye na musala ayo sala musala encourager yebiseke meka okoka so ye moko meka monika okoka na ete akotika na yake luka musala mususu eza te ke muto aye yo mbala moko kaka okoka na ote musala ngo eza pasi tika na yo mais entre temps yo moko zaka na musala okima te au mona petit samedi donc ti samedi ozaka wana osala so pe baluki bato osala dimanche okomisa kombo osala mais entre temps pa baninga ozosala ngo musala eza pasi okimisa bato ebele mpo ani musala eza pasi me yo moko okima te tika ya meka na nzoto mpo ani botika ameka na nzoto te botika baninga meki na nzoto soki nde akoki te moko ayebi décision nini akozwa so aotikala wana kaka abunda kaka to akokende na ye aluka musala mosusu na biso todécourageaka na liboso eza bien te américain so batie à apprendre africain to ndeko na américain donc so batie ka apprendre mutu musala omona eza pasi omona américain découragé ke tika na eza pasi tika na musala ote américain oyebiso kaka ke sala okoka meka sala ngo na sens bo so kuto zokoka te ya obetela nuka maboko abetela ka maboko so osala ngo bien mais koto il faut sala bo poza na moins rapidité koto il faut sala bo moza na moins rapidité bongo nde ezalaka biso pe ba congolais ba africain to meka pe na ko sa bongo to meka pe na ko encourager baninga to sunga pe baninga ezateke to décourager akaka to décourager akaka baninga oya salibo yo salibo est-ce que okoka eloko na ko to sala eza bien te etika na yo mais peut-être en so yebi ke eloko wana o mninga sala eza nango bien so ezaki yo muto osala ngo olinga okena ngo kako continuer ngo tika te mais loko moni ke eza yo te eza mutu musunda osala ngo olukaka o décourager eza kitoko te nomeka pe kotika eloko wana eza kitoko te totika eza kitoko te omona pe kutu mususu nde tomona surtout na likambo etali langue likambo etali vraiment langue akoloba anglais na mboko nde makambo congolais omona congolais ndeko ne congolais pembeni peut-être alobi mo anglais na ye ya mabaku ka nde zala nde toyebi na biso langue yango te tobunda aka nango olobi mo anglais ya mabaku congolais na place à porter aux corrections ayo so ke place na baloba aboy te baloba aboy congolais on la kisotin façon oseka yo akobando seka ola la tati na mabele po mbala sima soko moni oya na musika obandi mbango ozo anglais na mabaku wana oloba ko bombi soko moni ka zoya omeka suko bunda tamo mketo oloba anglais po ani ako encourager ote congolais ko décourager o kaka ta so oloba mo anglais na mabaku wana ako seko ka po décourager o donc ko la lota na mabele na oseka gafa anglais na monoko congolais gafa anglais na mato ya congolais plutôt soko olobi anglais o gafé na présence à congolais ezaka on dirait tâche à saleté ne lamba pembe quand ndenge lamba pembe tâche wana so tâche ndenge pesaka na miso batunyo surtout nde gafa anglais ala na mato ya congolais bando seko makasi na place l'action ke baloba abongo te baloba aboy poni ko décourager muninga siko tango zo seko lo apprendre yo zo décourager aoye ko landeni aoyekola te azasuna na courage on a ta mona ke seke na loba na mabe et pourtant américain za bongo te anglais américain ko to so lobi ne olobi anglais to lobi ngo mabe américain za bongo te américain seka biso ta to olobi anglais mabe au contraire ko américain o betelo maboko o biso olobi ngo bien mais en soi yo moko yebi ko lobi no anglais ngo bien te olobi ngo mabe makasi yo moko yebi ko lobi yo moko to lobi anglais on olobi mabe bona mabaku boye o lobi na lobi ngo bien ya lo baka ko lobi bien tant au monde bongo ils ont encouragé yo au continuer sous moi ko lobo continuer moi ko apprendre en tout cas na ba congolais to tiki loko wana molimo découragement za bien te botika o décourager baninga so mon ko za molimo découragement décourager no bato linga te muto a avancer en tout cas tika et puis so yo sala ngo so tika na yo te tika pe ko luka o mema baninga mususu o kotsa bango na esprit na yo o ya ko décourager baninga comme ça o associer ba mususu ba décourager aka ko ça le loko te za bien te yekuta sa eloko na sala eske ko simbe da kitoko te ponika ya yo simba ba mususu simba te kande ya yo pe simba kana nde ba mususu pe ko simba te poni to ko betela baninga mususu maboko te poni to ko encourager baninga te mutasali malamu to encourager. En tout cas, botika eza kitoko te molimo ko décourager baninga eza kitoko te muto ayebi nyonso azate biso to meka mais to meka pe ko s'encourager tam ta sala eloko na bien to meka pe ko encourager ata uta sala eloko bien te
so moni ko encourager te mais la ki ça que ah eloko sali eza bien te mbasima ko sala on na ndengo te sala on na façon oyo mais bino boye baka wana te o laksa kam ninga te ke sala ngata na façon o bien sala ngona boyo sala wana te yo ko décourager kaka o la la tati na mabele po na gafo mninga sali na place o apprendre eza kitoko te en tout cas ça passe to tika ko décourager baninga ko encourager ezala moi bien ezala moi bien mutasali mo eloko bien encourager ata pas sali ya bien te apprendre ye peut-être à yebite apprendre que sala boy ba sala ngo boy. Merci na bino nyonso batu o bopesi nga batana bino ya Rolanda vidéo oyo. Merci na ba abonné nyonso tout ya Seka TV. Merci na bino nyonso tout bozwaka tana bino ya kotia mo ba commentaire ya ba suggestion na bino bo benga biso pona opesa biso mo ba sujet en tout cas o toko pesa bino zaka merci. Tokutani bongo à la prochaine. Kaba vinga batonga na etanda se hello na kenda mangenge